En tout cas, je viens de vérifier, hein? c'est confirmé. C'est confirmé, je viens de vérifier moi-même. En tout cas, c'est confirmé. Je suis même sorti dehors, je me suis déplacé, je suis allé voir, c'est confirmé. En tout cas, c'est confirmé. Euh, parce que comme le gens disait, on doutait. Bon, moi je pensais que c'était euh, une fausseté. En tout cas, c'est confirmé. Euh, je viens moi-même de confirmer. Mais Ferre abetaki na Genève Arena wati. Bojizaki Ferre na kombo nyonso. Mais pourquoi na Lyon fallait kosala 16 000 places pe en plus na international esika fallait soit disant azola disque d'or oyo batekaka 50 000 exemplaires. Voilà. Soko bato basomba 50 000 exemplaires oyo fallait azola disque d'or po tolobaki eza ya makio na boboyi. Soko bazalaki wapi? Bazalaka na, na, na Paris. Oh. Mbala liboso namona fallait abeti concert visibilité ya rideau eleki artiste. Olobi? Nga bulobi bayaki batala e nanu ke ntango oya na mboka fo babete fimbu parce que eza déjà tala niveau fe akomisa musique na biso mm. lelo tomesana na musique na biso bacongolais lelo bakoti koma soldat o même baniger basalaka yango te mm. bato tomonaka prisa mais fere lelo amemaki eloko wana malgré bowela kombo mais moto asala yango oyo emonani eza fere oke babillet esili mokomona mission na yo baki aza tala mpe sono fala aza monguna ya culture te esika fere atomemisa te esika fala akitisi yango euh, nani mark tabu ve na biso mark tabu hmm. abeti biso bavideo mpe alakisaki 16 000 place ya fali ipupa apart fati moto asala mie na mboko se fait regola ba liboso fali nayebi fali ya sale fali obaka lumière s'il vous plaît on dirait français oki place ya barouge nga na kota mpe na tiomo na oh, ye azosala iphone nga na android problème android na iphone eza google ekomi ose différencier to ndenge soki okoti na android ebima ndenge mosusu hmm. na ordinateur na ndenge mosusu mais tomoni mise en scène à live oh étage elimo ti tala mboko namona nandime mpenza eza babe pimbo ya solo kongola mutu te kongola na nouveau moko boye eh. il a bien précisé ba vidéo ezali tomoni yango mpena tomoni na baordinateur apesi mpe mokongo tableau tonton promo eh. azonga mpo toyaka nango tobi ke makambo nga amonaka ta lokuta ya fali kwani na doutaki ya 16 ya fali no avant coup du concert parce que ya wazekwa ve market bolakisa biso plus de 3000 billets vendus ya wazekwa savanela bango soki lelo yo fere ça sort date ya barideau yo mona oleki kasi oyo amona aleki fali kasi boluka boleka salle eza ya 16 000 places mais totali concert tomoni grade moko eza te yango na ntango nayebisaki bino ke fali asilase na nzonzing akomema soko musicalement muyombe gauche oyo kikedi lelo okoki kotuna te soki fere aza ndenge parce que lelo évolution ya musique elakisaka musique eza bien parce que soki lelo toyaki na fere te toyaki na makambo oyo asala te tobanda omona yango boye te mais toperda lelo musique na biso esika lelo ekomi lelo malgré lelo fere azobunda akomisa biso esika azali mais il y a des musiciens oyo nabengaka bananga de la musique congolaise mm. oyo balingi évolution ya critique te bazolinga bakita toujours musique na biso to golo osepela na golo ezwi biso ezwi fali mais okende libanda mboka nigeria to cameroun atalike nini bacongolais peut-être bato mosusu bayino bango te bagolo na bino na kiwaro na bino bayebi yango te baotani o oh, basali visibilité boye ya barido boye eza nani congolais congolais mboka ni rdc boye na boye eza deya soni na biso ocomprendre lelo napesi na faute na artiste pourquoi lelo bato oproche bango mpo bayembelo na, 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 na rena wana uti obeta bave na biso bendo bolakisa ngai na page ya ve bendo to na page ya ya nani vie na biso ya journaliste oyo nani euh, ya joka to na page ya mise nyonso fala bato nyonso fala memi boyesa ngai page nini mise na bapage na bango mise na combien teke bosomba babillet Bienvenue dans notre chaîne Congo Source Télévision. Merci à Baboy surtout à Congo Source Télévision. La confiance au bozo pesa l'homme c'est dans un corps c'est moto mobo peut te bili sumute maboko pembe likambo la moto te. Merci na bino, merci na Yemoko le DG Gires depuis les États-Unis. Merci na Sam Kunku le nécessaire papa bio. Balobi papa fana na ngwende na yo. Voilà papa bio ya yango wana ya mama Aimé Kunku. Maman nazalaka mpena l'homme c'est dans un corps. Voilà, merci à bato tout balandaka biso. Na eno tobeta mwa lisolo ya mbangu mbangu par rapport ya ba événement ya makambo ezoleka na musique. Tokosolola lisolo ya week-end, tobe yango lisolo ya week-end. Tokobeta lisolo ya week-end. Week-end ezalaki na échec to ezalaki na réussite. Tokobeta atterrissage ya ba musiciens ya Ferre Gola na Kinshasa. Tokosolola mwa makambo eza ebele ebele, tokosolola ba le 13 eza ba concert ezali et puis événement ya Festigola. Festival ya munene depuis Congo ezala Congo esalama na Congo, festival ya musique eyalaka moko. Yango wana Ferre asaleli biso, tokobeta lisolo nango, tokomeka mpe kodetaille yango mpo bato ba comprendre c'est quoi cette festival là. Merci na Hervé Bosita Pen balobi papa na Erli. Hein, Hervé Bosita Pen papa na Erli. Chouchou les Gaulois. L'homme c'est dans gosse. Bonne santé. Ouais, santé kitoko ndongo mona l'homme c'est bi. Excusez-moi pour le retard parce que naki na moi course moi au somba barido mais malheureusement emonani te. Olobi? Napesi mbote bato. Pardon. Bandela eloko wana ekoleka nga boye te, nayoki yango bien te. Mais tosoko na nsima kamera, na s'excuse pas non parce que mosusu peut-être na s'excuse ne pas DG Jires. DG Jires excuse parce que quoi cordon na biso chaîne, DG na biso chaîne. Donc moi retard oyo, moi tour na Gambia nde ezalaka, il faut mpe barido ekota na palente. Mais so barido ezali malheureusement eza te. Te eza ah te omema te omemanga te toyosola feri. Mais tosola feri. Malgré na ndako ya Nzambe batanga kombo ya Satan mpe mais tika nanu tosola na kombo ya Nzambe no pardon. Okota Te problème nanga ezalaka ke nangi na comprendre kaka mikolo to wana affaire ya barido. Obeta on se point. Mais olobi na nga nyonso outi kosomba barido. Est-ce bon na expliquer au clair que na osomba rido ba singa ke basali ya commande na poto. Ekendaki nyonso mais naleka lobi na ozwa. C'est ozalaka na besoin couleur ya noir. Mais noir, oyoki noir mpenza bien, noir ebombaka bosoto oyebi. Napesi mbote na mama Nana Ngombe de Paris. Napesi mbote na Stella Tati babi basa lelo so moni aperceka na zolo boye. Bobenge Stella Tati napesi mbote depuis Brazzaville. Babi staff le Cubain, président Louis Castel na Brazzaville. Balobi docteur Gilles Aboke na Dolisie. Donc tozali chouchou azali kani na lobaka ba ba question eza yo ba réponse eza nga l'homme c'est des. Voilà ba question eza yo ba réponse eza ya nga nde yo moko milobeli. Tobeta no lisolo mwa mbangu mbangu ya papa Hervé orchestre makambo ndenge ni sikoyo. Ouais, moni lelo lelo tozomona na miso, moni lelo ngai obaka. To bon malgré toyaka belé toyaka na TV toyaka tokosa tosala boye mais to to toloba makambo oyo ezomonana. Parce que bato lelo na mwana 2 ans lelo mwana ya 12 ans na téléphone. Mwana 12 ans na téléphone. Donc avandi boye yo so ovandi oyo bando kosa bato mwana 12 ans otalaka boye ah ozokosa po ani. Lelo to bapena soki lelo musique congolaise eza na bonne santé c'est grâce à Ferre Gola. Olobi? Soki lelo musique congolaise eza na bonne santé c'est grâce à Ferre. OK. Lelo okokotuna te soki Ferre aza ndenge parce que lelo évolution ya musique elakisaka musique eza bien parce que soki lelo toyaki na Ferre te toyaki na makambo ya sala te tobanda omona yango boye te mais toperda lelo musique na biso esika lelo ekomi lelo. Malgré lelo Ferre azobunda akomisa biso esika azali mais il y a des musiciens oyo nabengaka bananga de la musique congolaise oyo balingi évolution ya critique te bazolinga bakitya toujours musique na biso. Donc Jet Set eza bien bomona arrivage arrivé ya ba musicien ya Jet Set baye comme se doit zéro fuite. Ba journaliste tomemaki bango tout bazongi mais bon tout ça ba journaliste pro Ferre te. Ba oyo bomoni ke bayaka ba défendre affaire ozwi bato kwa basango bazalaki na makambo Ferre asalaki bazongaki ozwi ba Gauthier Sey bazongaki biso totiki Jael Show kuna te. Olobi? Totiki Jael Show kuna te. Affaire quoi? Totiki moto tout le monde azongi bomonaki akende ezalaki chaleureux merci na Ferre Gola mosala esengaka nde bon mais na regretté nde parce que esengaki donc Jet Set eyaki bongo. Naloba yango à chaque fois gouverneur Ferre aza reconnaissant na Ferre mosala mwa mobala oyo tosala libanda ya mboka azwi budget nini ya culture ya ministre ya ministre ya culture na biso azwi ni budget moko ya mboka mboka epesaki kosala mosala mais a défendre musique koleka na bato bazwa bambongo ya gouvernement bambongo ya mboka batie na poche basali mpe eloko te bake ba voyage yango mpe portere mpe biso eloko te mpona loba chaque fois na mela mai te à part Fati moto asala mie na mboka se Ferre Gola. Mais il y a des ministres, il y a des bateaux qui ba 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 musala ya gouvernement ba libanda so ba mwa mboka mais solution ya mboka ezati mais Ferre apesi solution musicalement apesi solution na mboka abeti ba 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 ba, ba concert ya bongo. Pourquoi pas ntango ayaki na jet set, ekiti na aéroport, mwa te tomona ata mwa membre mwa gouvernement ya yambi ye, apesi ata alati ata drapeau, alati jet set, ata badrapeau ya RDC. Différence eza nini na Léopard na libanda koreprésente mboka na jet set? Makambo asali kapo eza Ferre, mais wana biso etali biso te. Biso tobaza mingi na musique, tokotika mpe kodefendre critique mboka te jusqu'à pema, jusqu'à suka pema na biso. Félicitation ya Ferre Gola, mosala esalemi kitoko. Nde tozongi, tona baproduction, tozosala yango, c'est bon. Voilà, tona baproducteur tozosala. Là, c'est Chouchou des Gaulois, Gaulois ya bachouchou. Tobeta no mwa lisolo mbangu mbangu ya week-end. Babimi koto wana, système ya lisolo ya week-end. Elekaki na kabisi ya awa, kokimima poto te, pardon, na boyi. Ah. Seke poto bazalaki na week-end te, ba babomaki week-end. Nabi tobeta lisolo ya ya week-end. Week-end, beta beta lisolo. Tobeta no lisolo ya week-end. Jet set. Week-end elekaki ndeni? Ouais, week-end elekaki bien, elekaki bien malgré tokotina maladie, mais elekaki bien bongo parce que événement mo esamai na mboka esepesi bato. Ozalaki arrivé ya jet set, otolobela yango lalala. Arrivé ya jet set esali na bato libanda bien. Mpe concert a Fally esali bato bien. Ouais, moni lelo tokota wana. Nga natuni kaka question. Épargne. Mais ngai nalobi Oloba biloko wana te. Ngai natuni question, concert Yo ya tuni na Fally. Week-end nasisi na bi week-end Parce que elekaki bien. week-end elekaki bien, arrivé na Kinshasa, arrivé ya jet Ya set. jet set. Voilà. Sikoyo nini Mais na lisusu? poto mpe concert a Fally. Ouais, bon. Tomoni Moni baplein à craquer, 16 000 places. 16 000 places. Omoni lelo, liboso oyo bana lobaka na début awa, omoni lelo totikaka koleka, tokosaka ntina baniveau wana. Tomonaki avant concert ya ndeko na biso Fally, oyo lelo aza parmi bato mpe baza baambassadeur ya mboka. Tokoboya yango te, Fally lelo représente mpe mboka. Même na ndenge ya mabe ozoloba, aoprésente mboka yo golo, même na ndenge ya mabe eza koreprésente mboka te. Solo mabe eyebana mokili, bato balinga yango te, mais eyebana quand même. Eh, mais toyebaki solo mabe mona musique azali, aexistaka. Solo mabe. Na basanza bato balobaki aoreprésente mboka na nini, Fally azoa mabe, mais mutu mabe mpe azali, mais bayebi aza mutu mabe. Tomonaki ve na biso nani avant concert ya ndeko na biso Fally ya Lyon, ve oyo atiaka na bacaméra, baotiaka soki baordinateur, azolakisa biso basale boye. Nani? Nani? Mark Tabu, ve na biso Mark Tabu abeti biso bavideo mpe alakisaki 16 000 place ya Fally Ipupa. Ngai naloba yango, à part nyonso ke Gaulois toki nini, Fally aza na Congolais. Je ne pense pas que Gaulois toki ngani to Congolais moko olinga Fally te, bapesa mbelo tu bafali otube te. Etakeni otake Congo. Congo. Malgré tout, tokoloba mpe teka lelo tozala na Ferre. Nigeria bazalaka na Davido te, bana barema baza na babuna boy, eza fierté ya Nigeria. Lelo mpe foto tozala bongo, toza na Ferre, tomonaka mpe Fally malgré lelo aperde biso, aperde biso. Olobi? Malgré lelo Fally azomanke biso musicalement, musicalement azomanke biso, mais esengi mpe nde Ferre azali, Héritier azali, Fally azali, esala force parce que lelo charge oyo Ferre azomema, malgré Ferre azosepelaka ya mosusu, Fally azali, ozosepela, ozodondwa, ozodondwa moya okóma koko musicalement avant. Parce que oza na bato baodécharge yo te. Lelo baDavido, babuna ba badécharge bango ti Davido bakofanda boye, malgré na odefendre Nigeria, mais nakolala nanga mpe baota mpe Nigeria na travers buna boy, baota Nigeria à travers Rema. Mais lelo soki oFerre lelo azodonda na ndenge kaka ke peut-être biso bagola tomona yango elengi, tomona yango gu Ferre aza ye moko boye na boye, mais todécharge fe peut-être Ferre aza misu na 60 ans de carrière, mais todiminue akozala na 40 ans parce que charge ya Congo eza monene, papa. Pourquoi pas na baya Afrique? Parce que leso otangi bameilleur Afrique, baGoogle te, Google danga monga na impisi na kotuna so na Google te, parce que moto abayise Congolais Google eza Mark Tabu. Olobi? Moto abayise Congolais Google eza Mark Tabu te. Pourquoi li bato ke tala Fally azwi 16 000 places? Il a bien précisé, bavideo ezali. Tomoni yango mpena. Tomoni na baordinateur, apesi mpe mokongo tableau. Elobi tonton promo azonga. Mpo toyaka nango, tobi ke makambo nga amonaka da lokuta ya Fally kwani na dutaki ya 16 000 ya Fally no avant coup du concert, parce que ya Wazekwa ve Mark Tabu olakisa biso plus de 3000 billets vendus ya Wazekwa. Baplace ya barouge bayabi. Nga na kota mpe na tiomo na ye azosala iPhone, ngai na Android. Problème, Android na iPhone eza Google ekomi ose différencier to ndenge so okoti na Android ebima ndenge mosusu, na ordinateur ndenge mosusu. Alakisa biso ake Fally aréserve 16 000 places ya Lyon na salle ya Adidas, bon, arena Lyon tobengaka na ba L soki DL nini yango. Mais pourquoi les compteurs à bongo, confusion bongo, pourquoi? Mais lelo to dévoiler baface, tomoni lelo nopesa faute na artiste na biso ana oloba etake Gaulois te, etake non Congolais, parce que sono eza ezwi biso nyonso. Yo Gaulois osepela na Gaulois, ezwi biso, ezwi Fally, mais okende libanda mboka Nigeria to Cameroun, atalike nini? Bacongolais. Peut-être bato mosusu bayena te, bagaulois na bino na kiwaro na bino bayebi yango te, baotani oh. Oyo asali visibilité boye ya barideau boye eza nani? Congolais, congolais mboka ni RDC boye na boye. Eza d'ailleurs soni na biso. Ocomprendre? Lelo napesi na faute na artiste, pourquoi? Lelo bato oproche bango mpo bayembelo na, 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 na rena wana uti obeta bave na biso bendo. Bolakisa ngai na page ya v bendo to na page ya nani ve na biso ya journaliste oyo nani ya joka to na page ya mise nyonso fala bato nyonso fala memi. Boyesa ngai page nini mise na bapage na bango mise na combien te ke bosomba babillet. Aza te, bango tu basaleli ye publicité te. Mais oyo ezalaki importe yango wana, fallait beno atia na page ne boya osomba billet et non ke il fallait atina bango na baémission balobela bafanatique na bango balinga bango bayosomba billet et non ke baya kofingele bato. Omoni résultat, fallait peut-être kasi ye moto aperdre, mais ye moto aperdre te, eza Congo moto eperdre. Oyo nalobaka lelo mpo ani Fatia kolata molimo mobutu te. Léopard so RDC polaka sei moso na Brésil so 70 bazonga bazo bafimbu nde nayoka. Pourquoi mpe bosala yango na Fally bongo mpo eteya mpe Ferre eteya héritier? Oh, babete mpe fimbu. Mpo nini te? Nabi problème eza nini? Parce que moto abebisi moto ya liboso te. Oyeke soki basali acte yana na Fally, babeti nini, soki e victime fimbu, oyeke eteya même jet 7 tosala buzoba bongo te. Retirer badate. Mpo nini? Mpo tokoma lelo mpo nini mone Fally asalaki bagola mpe bao ata biso jour tosalaki tokokani. Non, eza mabe, il faut kotelemela yango parce que so Fally lo azwi fimbu na sono yakisi Congo, Ferre osala yango te, Wera osala yango te, Jiba osala yango te, nani Ferre osala yango te. Na ye wana na page ya nani ya ve na biso joka ate esika moko akomi teke boya osomba babillet nini eza te. Tala basortie médiatique ezalaki mpona publicité esika babengelaki te publicité nini ke koloba ke Fally aleki Koffi kotombola bapesa visa banini. Mais or artiste na bureau na efale badresse bato wana que vous êtes venus pour le travail. Ntango boleka bobeta sete, soki bosala bese, bosala bese ke bolobaki ke babillet bosomba babillet ya nini ya Lyon. Mais omona na bamisien tout Fally abeti zéro moto akometa na page teke bosomba billet dede. Il faut mpe toaportaka eloko ya sika, eza important na musique. Lelo tomonika basoldat ya babillet, mais mpo ni bolingo toya mpe na kilelo teke soldat mpe barideau. Nayebisa yo, yo koseka omona. Olingo explike nga nini? Ke Fally aza première moto asali sold out ya barideau? C'est ça papa, eza mabe te. Bravo te, kisika te. Fally amemela ototine, oyebaka ototine sikoyo mbala liboso. Fally nayebi Fally ya sale, Fally obaka lumière s'il vous plaît, on dirait français oki yebisa yo lumière s'il vous plaît ezalaki te. Ofala ba lumière s'il vous plaît, oyi Fally lumière, lumière s'il vous plaît. Mais Fally aboya totanga kombo wana na monoko wana. Mpe en plus kana yango ti oloba tozwa basolde tia babillet babeti mpe mpo lelo Fally il paraît ye to amemi biso kombo ya sol, mais omoni te bato bawelelo basala bamiso bawela yango eza Koffi eza nani esalama déjà. Mais Fally etake mutu pas gère bon abi bosavane na bango sokoki lelo. Yo Ferre sa solde tia barideau ti yo mona oleki kasi oyo amona aleki Fally kasi boluka boleka. Salle eza ya 16 000 places, mais totali concert tomoni grade moko eza te. Yango na ntango nayebisaki bino ke Fally asila se na nzonzi akomema soko musicalement muyombe gauche oyo kikedi babengaka banani bakolo mise en scène. Mise en scène bosalaka biso bokomonte, mais tomoni mise en scène à live. Oh, étage elimo ti nayebisa mboko namona nandime peut-être abe pimbo ya solo kongola mutu te, kongola na nouveau moko boye, étage elimwe sur place. Soki bolobaka ezalaki rideau te, eloko te, bola biso kasi forme normale ya salle, boprouve biso ezalaka niveau moko, grade moko. Sala bato ade lamisa omamona moni samedi yango olingi maladi ngai nzonga ocomprendre. Lelo je pense que Mike Kalamba esika avandi molimo na epemi na kimia, Zénith molimo ya Zénith na epemi na kimia. Mbala liboso namona Fally abeti concert, visibilité ya rideau eleki artiste. Olobi? Nga bulobi bayaki batala. Bato bayaki batala rideau. Visibilité ya rideau eleki artiste na, donc rideau eleki artiste na visibilité. Mais ngai yebi Fally azalaka professionnel. Oui, babiloko wana esalamaka nango mpe kotia barideau esalamaka, mais ezala proprement. Ezala proprement, il fallait rideau, visibilité, rideau. Nga naloba, ah, na vanda lobi na etake gaulois te, naloba etake congolais. Okomona mpe baartiste ebele balekaleka wana, baartiste étranger, banigéria, banani babetabeta wana, mais bakata mpe barideau toboya yango te. Mais visibilité ya rideau eyaki boye te. Pourquoi bakoki protéger artiste côté wana te? Mais lelo ngai yebisaka bino, France eza pays oyo ekonsoma musique na biso plus ke bapays mosusu ya Europe. Mais Ferre abetaki na Genève Arena wati, bojijaki Ferre na nkombo nyonso. Mais pourquoi na Lyon Fally kosala 16 000 place, mpe en plus na international, esika Fally soit disant azwela disque d'or oyo batekaka 50 000 exemplaires? Voilà. Soko bato basomba 50 000 exemplaires oyo Fally azwela disque d'or, mpo tolobaki eza ya makio na boboyi, soko bazalaki wapi? Bazalaka na Paris. C'est ça. Moto ateka abeti na mabele oyo azwela disque d'or plus de 50 000 exemplaires plus, mais akoki kosala sala 16 000 place te. Non, 16 000, c'est trop dire. Azwaki yango 8 000. Nga nasala na format sale, bokotisa sala bato moki basali babebisi na réputation asala bato. Me nga na bipoto eza mboka loi, moto abebisi réputation na bino boye, bofunda ye, boporte plainte. Oh. Oui, nazoloba bongo parce que eteya mpe oyo bakoya nsima. Nga na défendre kaka te, nao baka mabe afali, parce que msu mpe ekomela ofere, ekomela héritier. Nalobaki de un nanu ke ntango oya na mboka, fo babete fimbu, parce que eza déjà tala niveau Ferre akomisa musique na biso. Lelo tomesana na musique na biso bacongolais, lelo bakoti koma soldat oyo même banigéria basalaka yango te. Bato tomonaka puissant, mais Ferre lelo amemaki eloko wana malgré bowela kombo, mais moto asala yango oyo emonani eza Ferre. Oke babillet esili mokomona mission na oyo baki aza tala mpe sono Fally aza monguna ya culture te. Esika Ferre atomemze te, esika Fally akitisi yango. Eloni esali kobima ya Ferre, asalaki mpena calcul bien ke Ferre akozonga déjà, ngai na ya nabeta. Eza kowela to eza nini? Non, eza kowela te. Po to ngai loba yango, biso loba gula, towela asali te, po to eza ya Ferre te, basala eza ya Ferre te. Malgré malheureusement nde bamisia biso bango mokosake sika Fally abeti, Ferre kobeta te, sika ekiti abeti nani, Wera kobeta te, Jiba kobeta te. Non, eza basali ya bato. Yo soki omona kosala mie, kosala miere eza moi sikoyo lelo bato moi sikoyo lelo sikoyo bakoyi kao de un an musicalement bakokaka te. Namoni nde soki Fally kobeta bike, toyembaki danger koleka. Mais bato balekaka nde Ferre noyemba, eza bafanatique, bafanatique bawario bon bazonga mpena bamakasu oyo bamondongo bafungola. Bayembaka. Mais yo okendaki concert misa embela, yo komi so vo ekauki ndeni oyo toyembaki. Bon, wana totikela bango parce que baza na mutu mo baza devant leader mo aza mie te na koyemba. Mais okomona Ferre abeti, abeti bades Arena, abeti bagenève Arena, azongi na ye sans kowela. Mais ndeko na biso akoti obeta na Lyon, biso moko tomoni mambo esalami. Namona nao te batelema fe basala baanalyse ke toyembi danger koleka Ferre, tosali boye koleka Ferre, mais okomona rien. Omona alataki danger temps fort, abimaki ta bango biloko babeta se te kobima lumière. Mise, mais eloko wana nganga kosala yango ti moto maboka kosa baansi basala bakomele botioke basali babiloko wana. Musicien, botika Fally na koyemba. Lelo bato bakomisi baFally boye, nazoteni koFally rigueur te, eza bawarrior. Ye moto akomi botie esika moko azomérite te, adinami wana ta sikoyo travail ta lelo soni ya mboka ya boye. Mais etali mpe biso te, nalobi yango etaki congolais a nalongo, etaki bafanatique bazwa charge na bango. Biso rendez-vous ezali, baconcert ezali, bokomona tokoswane mabe oyo asali Ferre. Lelo aza bien esika Fally abebisi, Ferre ayaka kobongisa. Siko eloko ya bongo so Ferre kobeta na lelo alandi, siko totika kaka image ye boye. Lelo bato nyonso tu matoi na bango ekomi libanda mpo na annonce ya Ferre Gola ke azoprépare mobange lisusu na eloko na Europe. Bato bakomi kobanga, bato bakomi mituna eza wapi? Qu'est-ce qui se passe? Bino mpe bokomi bata bagrimace. Te, bula maître, bayuma bacomprendre te. Bula maître, alo mosalisa bayuma bacomprendre te. Lelo todévoile bafasti nga mpo na ngai. Lelo bamusicien congolais so batia na miso na Ferre, gouvernement, membre congolais to atia miso na Ferre, parce que lelo moto akoki so asu mie na Europe eza Ferre Gola. Ngai nayebisaki bango boni boni bozela bato baya na Lyon, or sango déjà na capitale ekendaki mabe na bamboka. Voilà. Bosalaki deya babuzoba na Paris, boni boni yoka si te. Bato ya Paris wana bana bandeko na bamboka te na balion wana banini okende kuna. Ah, eloko ya malongo ezalaka te. Yango omoni barésultat ya bongo, yango omoni barésultat ya bongo. Sikoyo na Bordeaux ekosuka ndenge nini? Nayebi te. Mpo na Bordeaux déjà bacongolais bazalaka mingi. Nga soki nayaki proche ya Fally, soki Na ngai nasenga baannule Bordeaux. Olobi? Baannule concert ya Bordeaux. Soko soki no bokoki kosala mieno na Paris, na France Lyon te. Te, Boni place boni na oyo. ba Genève esika Ferre ariska. Voilà. Boni boni na ba Russie. Soko international yango eza ya wapi? Eza côté nini? International yango eza ya wapi? Eza côté nini? Tomeke mpe kozonga nanu kaka wana mpo toleka yango. Bato balobi, bato ya ye moko Fally basali ba video, balobi plein à craquer na salle. Mais biso na yo totali ndambo okutu baloue esali mpe plein te, grade moko ebungi. Bato wana bayaka kokosa Fally mpo baflatter ye to ezalaka nini? Yango alobaka, omoni eza mpasi. Nga moi mpenza baflatterie, pardon, baflatter baa mpena pembeni ya Fally. Pourquoi lelo eza mama okoza? Tozomona baimage, tozomona baimage ke bosali mpe esala nini? Ese mba liboso Fally abeta piaka te. Abetela biso yango na bandalisi. Oh, eza mwa eloko mosusu, eloko mosusu na mesa mba liboso asa eloko abonga ya mwa soni aloba. Mais toyebi Fally na bapiaka. Bapiaka. Toyebi yango. Depuis Soki abeta boya stade, bango bapiaka bazobule ezolanda. lokola ou soit babule lokola moto azalaki na salle oyo ayaki Fally te, peut-être babulaki Ferre nde baya kokosa Fally ke Ferre, baya kokosa Fally ko Ferre asali peka. Or Fally ye moko atalaka yango, ataka mamo Ferre asalaka. Donc omoni lelo inutile kuta koloba. Bato batalaka biso, bato balandaka biso, bato balandaka bato lelo bacomprendre ke baoyo baza bazoba, baoyo baboye nga bakazoba, oyo babengaka bakade ondike ezalaka nde bango moko. Lelo tomoni baimage, tomoni ya biso baimage ya komamba okomante te. Baimage eza wana ya kotriquer te, eza baimage bio, eya baimage te. Bazeza so baimage ya États-Unis te, toza nango déjà. Donc Fally kobuna te, komonte su na États-Unis oyela biso baimage so ya barena yo. Donc toza nango. Toza nango déjà. Tokomokela so malembe malembe na shit émission na biso na ngai. Tozonga nano na Ferre Gola. Festival ya Ferre ezocréer baproblème, bato bakomi kocompare yango na concert ya Fally ya Stade de Martyr. Est ce que Ferre eza concert na ye to eza festival? Moi explication, bato bolanda biso bacomprendre nano. Bon, nayanga sikoyo kutu bato baotia mpe le padre na confusion, eza biso moko bagaulois. Festival go, festival eza concert à Ferre te. Voilà. Eza festival. Bokenda kuna bobeta mo festival soki eza nini. Eza festival oyo ekosangisa bamusicien ebele. Ferre mpa kovanda ne wana lokwa etake pato, tomona bamagie système na bafemi ati avandi na bamusicien bapreste preste, bango baza baorganise. Ferre aza organisateur, Ferre aza initiateur. Eno eza concert à Ferre ko Ferre Gola en concert. Eza festival oyo ekosangisa bamusicien ebele, tosepela, eza du nouveau na musique congolaise. Voilà. Oyo Fally azobeta ya tomona oyo ya bastade de Martyr ya double. Ouais, eza eza déjà tout le monde yemba toke Fally ayembi. Ferre mpe Ferre akosala même te parce que aza parmi bamiso bakimaka monotonie. Tokoya mpe na tomema du nouveau na kini yango ti toperda bani bafiki babiloko ebe toperda. Mais moto aye na eloko moko boye, eza image ya sika, eza du nouveau na Congo. Oyo naosenga na gouvernement azwa yango parce que Ferre lelo ozala te, akoki mpe otika biso akei ya biso après 100 ans, après 60 ans. Mais eza eloko moko etikali mpo na bacongolais. Donc bawario botungisa na bino te. Soki omoni ke Ferre asali nini oyo festival, bopesa Fally idée asala ata kermesse. Olobi? Nayebika so bazonionga, bapesa Fally idée asala kermesse. Ah. Double tata Rafael ya Ah. Ferre asali festival, eloko monene, falaki esala kermesse. Mais mpo ani Fally alandaka Ferre te? Boso Fally mpe so asali festival ekoma alandi ti. Baluka mpe bacréer mpe kermesse, basali ya soki baotiango te na basale ebele. Olsen eza ti na nini na Barumbu, yo yo misala mabe, ah. Yakeka Bandali. Te, Bandal, Bandal ablapa Bandal. Akokesi Bandal te. Bandal. Koniba mpe abetela Bandal. Faut bato bayebaka eza concert à Ferre te. Voilà. Eza festival oyo omona mpe Opaganda Star. Voilà. Okomona, omona mpe Auti Buna Chine. Boy, omona mpe mosusu misemo ya ndie. Eya festival, eza ni concert à Ferre oyo Ferre ekola concert tata Raphaël te. Eza festival à Ferre oyo lelo du nouveau. Lelo bamusicien bazwa relation, boyela biso nouveauté na musique, boyela biso eloko moko mpe non tomona te. Voilà. Baconcert ba 2 jours neti na babastade ma Ferre obeta ata ba un mois eloko. Bagolwa papa, ngai bisa bino so Golo azalaki phare 2 semaines, bitumba esila na est. Olobi? Golo na tembe, ondenge héritier Gaulois. Ah, Muta Tembe, nala Gaulois. Bago héritier, mais c'est pas héritier. Donc eza festival oyo ezazala misaka wana nyonso. Nakidi mpe bokomona mpe Fally apreste. Olobi? Nakidi mpe bokomona mpe Fally te. Apreste. Tonton promo alobi Fally aya te, toboyi amemela biso swede swede na festival. Te, non, nga sepe nango te. To néglige lelo, topesa respect na bamusicien, topesa respect na ba René Loko, topesa respect na bafally. Lelo baosala continuité ya mabele lisi. Olobi? Topesa merci na René mpo lobi wana mpo oyoki kombo na kati baosala continuité ya mabele lisi. Ok. Eza mabe te, boso omoni ya mosusu mpe kibina nkoi wana eza festival ya musique, toteka oyeke musique bonyoma mpe musique na biso te. Eh, pourquoi pas mpe bato oyo baosala yango mie so mpe baza le présent wana jour yango René Loko aza na Fally, aza mpo Fally mpe akojouer des rôles, akosala mpe comédie, akoki mpe kobeta musique na bonyoma wana. Bomonaka toti na luketu Fally akosala des rôles. Kasi ajoue mpe so nzoni, ajoue aza mpe na maboke ti. Tomoni akomosala bakome, kasi ye mpe kasi ako aprester mpe na kota maboke, akosala so nzonzi koto mpe asali bonyoma, parce que yo Congolais, yo Gola, omonaka kaka toti na luketu na mosika na barena mpo na omona yango aya te. Fally mpe yango amonisi, parce que ototi na oyo nde tomonanga, ayela biso tomona, mais luketu tomonaka na bapoto ndenge azotia na luketu, mais tomonaka mpo mona kaka te eza ototine. Bomona ndenge luketu wana ebouge te, ya machine ti. Ah, yo mpena eloko okamusaka nga, ototune na luketu ye soki osala nini, ototune eza eloko ya voix. Oyebi Facebook ekota ebanda ane nini? Mais na Congo bozwi Facebook so na ba 2011, soki 10, soki 9, mais Facebook eya kala, WhatsApp ebanda kala. Congo tozwa na retard siko, eza eloko moko mpe mosusu Congo, Congolais boyebi yango, parce que Congolais se documenta te. Mais nga na pour votre information, wana eza machine ya luketu. Ah bon? Mais omona mpe na kidiba soki bapesi condition ya Fally normal, akoya mpe wana mpe Congolais amoni yango, eza nouveau na musique, eza mabe te nde bolinga boso yango mabe. Ndenge otalela bastade ya Fally, eloko nini ya sika akoki koapporter? Eloko ya sika koapporter musicalement tomoni te. Te, de un nanu soki ngai nazwa esengo te ya concert na ntango musicalement te, ma ntango ke namona mpe ya fin ndeti elo nalobi wana machine wana nde ekota ezanga wana ezanga te. Dede ondire bafanatike babaye tout le monde, aluka mwa ya sika. Olobi? Ondire bafanatike babaye tout le monde, so otali mpe bi olandeli bi ondire mpe na Lyon mpe tout le monde erépondre mpenza te nde toyebi Fally mpenza tout le monde. Les bras en l'air, les bras en l'air. Azolango disque d'or. Voilà, merci à bato tout bazolanda biso, tokomi na biso na suka. Sikoyo aboya ozala le bras en l'air, eboya eboya parce que eza ndambu. Aboya bato toma mabobo likolo ngai répété bande noire. Les bras en bas. Les bras en bas. Bato balandi ba retenir nini? Je suis des Gaulois. Ouais, oyo bako retenir kaka concert eza moko, le 13, le 14, toza na rota, tozala Rotana le 13, le 14 na chaque club. Donc moto amesana kosepesa, donc matanga ekotaki na Congo musicalement, mais tozo reprendre fête na biso nde tozalaki nango na Congo le 13, le 14. Le 13 Rotana, le 14 chaque club, mais rendez-vous ya grand public eza na Tata Raphaël awa. Oyo eza concert ya bacongolais, yo ozolanda yango, oza no spirituel, oza wayo komitungisa te, eza concert affaire te, yaka yaka na. Donc eza mpe ka musique te, faut kopréciser bajeu ya bana, baachat artisanat, bavente artisanale, bana baoganye. Donc eza lokwa fikine, donc toperda bafikine, toza mpe na bacongé ya bavacances, mema bana, donc otia kutu mamu te. Donc eza léopard, moto asali makambo alongwa noki vite, nga moto ayimba na nga moto afali moto anini, toya wana le 3, le 4 août na stade Tata Raphaël, esala bien. Napesi bambote ya bato balinga Chuchu Egolois wana. Namoni Eliane la Douce, la patronne, babi Gift Service Fondation, solution traitement ya loposo, yaka batraite loposo na Gift Service Fondation. Kobosana mpe te, balobi eza na jeune fille mo l'homme saint, ye aza dégâts bela la capriceuse, azotraite loposo ana baproduit moko oyo eza bio, oyo eza naturel, ezotraite loposo. Donc naza témoin, mais nalingi yo ozala témoin, oluka témoignage te, mais yo ozala témoin ya yo moko. Donc contacte Bela la capriceuse, aza traite loposo comme il se doit. Contacte nga to contacte banuméro eza awa, na kodirige vers Bela la capriceuse. Balobi ye loposo asakani te, gouvernement mpe bato akotia maboko bango wana. Donc esala bien, napesi mona bato balinga Chuchu de Gola, boza ebele. Merci mpe na olo mosala na opportunité, talaka esalaka bien. Voilà, merci na bato tu batali biso, merci na Sam Kunku le nécessaire, papa bio ya mama Aimé Kunku, merci na yo, merci na Pirvi ya petit na ye Hassan Vunguvungu ya basala depuis Chicago. Tokutani mbala ya nsima, allez, ciao.